katia libumu. Pona katia libumu. Okoye kwa intronize mwa na yo na makama malamu. To bat mwa kwa intronize mwa na makama malamu. To kom na makama mabe. Bibi zobe tabiso li sola Marie na Jezi. Na mkana na Luc. Bibi zobe tabiso li sola ya Marie. Plutôt nan de kone Elisabeth. Tango Elisabeth a koute na Marie. Bibi bitan ba pesa ni mbote bana na katia libumu. Ba ningani, ba sali mufuma. Mbote ya Marie pa ya ndekone Elisabeth e ningi sa Jean-Baptiste na Jezi ba pesani ba mbote ba ningani. Spirituellement parlant, Yesu a intonisa ki Jean-Baptiste na esprit moko divin ke kiro sa la misyo atata. Affecté ye. Yango Jean-Baptiste a ki incapable ko fongo la même lase ya Yesu pona pesa ye baptême. Pourquoi? Parce que Yesu ki so affecta ki onction oyo. Jean-Baptiste sera botama kite, ce qui Marie na Elisabeth a pesa ni mbote te mamsu Jean-Baptiste nga za na pivwa na nga za aki na wote. Mais à cause ya mbote. Jean-Baptiste a za aki intronize na kati ya libumu. Mais yo lingo vanda te. Oza na grossesse ko tambola wapi, o kota magazon mabe, o kende be mabe, o mitaka, o mifilima, ko taka na ba rezo sosyo mabe, bien aimé soko yebi grossesse ozo mema, eza entre la vie et la mort. O sala ma musuma kambo sala rate, na ba rezo sosyo. Parce que, bako yoko change o mwana, na kata libumu. Bako yoko yiba yo mwana, na kata libumu. Yango tango mwana zana kati ya libumu papa mama ndeko mwasi esenge na yo ozo dija mwana oyo oyibzaka yeke mwana ngai ozala oyi ozuna mukilite po sala bakama mabe oko sakola kadija pona ozo sala bo frand également Anne après avoir ko zo maloba ya Samuel plutôt maloba Eli le sacrificateur Anne Sagani a consacré déjà Samuel na kati ya libumu a intronisé mwana na ba force moko divin a consacré mwana na ye a pesi déjà mwana na ye abike mwana oyo a selo nzambe na kabie pa na yo aza su yanga ante a komi ya yozwaye na kabie ya homo na pe batu msusu tia bota mabota mina mvutia pourquoi parce que ba arrière para ba parane ba kaba génération ki na descendance na biso bano bako ya bako sela satana bakabi bango mamuso siko yo obota mana obota okitana descendance o balakaka deja tala lozo tombe victime mato wasala makambo ayebi na ete so a pose ba arti moko apre oyoka moto avandi ko luka kumi kosi jisfiye ah na comprendre point na sa ki bongo so avant dire mo ni on me sa ka ka boy ni on zo sa nga boy pourquoi parce que ba introniser esprit 4 na yo na insister tant mo na za li pou mo na yo sa la bo friend pou na yo déclarer ka na li pou mo na yo na ba ke mo na ngai o za loka ba tinyo sute so nga mama na nyo ka manga na mukili so nga mama na tabula ke bien te yo ko tambula loko la ngai te yo za loko la bana nyo sute yo ko sala mwana oyo oyo ko mema ni pambo ni na mukili tango zo déclarer bongo bien aimé o zo sala bo friend e za force mo boza intronisation mo boza sala pona mwana o za puissance mo beko fana na katri mo mwana yo lobe robota mwana moko a za la comparable étoile l'homme ta ko ko tanga ngoti un jour na binde ko moya mwasi ay ko sola na ngai abi na nga papa na ngio sunga nga parce que trop c'est trop na zo comprendre na vie na nga li kamni se passa na vie na nga na tuni nini ma sœur ay singa à chaque fois na pasa ka mwana mubale mwana mbali wana akoma kolinga nga akoma mala lezi na kolinga eti na konyokola ye kaka ata ningi nga ndenge na kolinga eti me ba mbongo ni na kolia nyos na kolia me na kolinga eti abi meme na kati eglise na biso isa me na me ba paka na biso eglise na kanisa nsi na biso akomi mala lezi andu kalima wa telefona benganga apesa nga ba rendez-vous azongisa boy akende boy azongisa boy ezo simbati abi meloko oyo ngai na lokeli yo
Un jour, na passaki na cousin nangai. Et cousin nanga komi zoba nanga. À tel point que tellement na zoboya ye, a se retrouvé dans l'hôpital ba zo ngai mai na Saint-Joseph. Na tali non de kongo mo si na zo ngi sima. Na mina excusez nga ma sœur. Oui, nzamba sali au bien. Mais nous sommes limités. Nous avons une salle à Yopongo. Nous avons un problème spirituel. Nous avons un cousin qui a été en train de se faire. Nous avons un esprit qui a été en train de se faire. Nous avons un esprit qui a été en train na koma kutu kubanga koza na ba kamarade. Sui toke sika mwana ba kamarade. Eke mwaka kina sherina. Ba sherina ba onyonsu ba koma otala nga. Na koma mima confusion. Ba koma kutonga. Ba koma kuloba. Na koma kusepe. Na koma izole. Bien mitala espi wa intonizo place kwa yuko mimayo. Je vous dis des choses vraies ndeko wana ya mwasi. A viva makambo wana kati na ye. Ah. A bien plus. Na mwana na amte likinga tena mukile atakuto bazulinga moto moko boya zana bambongo mwasi moko boye atalati ba or atalati ba diamant na kingo na ye na mwana na likinga ati soto ke place moko boye bat batala ngai batala yete apina zaka sig na zana sigans na pina za sig na ngamo na niveau moko yoko kwa na ngote bien-aimé tondi ko kota mabondeli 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 un jour ndabandi ko sola na ye nalobi na ye ndoyi na yo kombo na ye nani apesi nga koma ndoyi na ye aseki tondi ko sambela nabi via ndoyi na yesu ka ndenge nini abi ah bon vini zaka bongo bongo na pasi bon na tunye question moko mukolo bota maka nana sokola ko mutali boso abi bon wana otu na mama ake otu na mama na bango mama na bango sino ndoyi no mutaso ndo sokola oh tongo ndoyi na bane ko sokola ye nenga neko tombo la mai liko nazo supila ye abane ko loba maloba bien aimé dans le seigneur sentiment e bomaka sentiment e bomaka ndoya so sokola ndoina ye mena kata ko sokola ndoina ye a intronize forcément ko kati na ndoina ye oyo makambu oya vivaka makambu ende ko sami na itongo zaki jeune fille yangombe ko sami na ndoina ye yaona bi naissance tanto bota maka tanto ke maternité et c'est ngolo préparer maternité na bien parce que ba ko introniser moi na yo na esprit moko oyo lobby a osé na ba deka mutali bosa zo ya mamwa na yo femme sage wana zo ya mamwa na yo bien aimé azaki nani tomba yambaka tongo bota maka mtu ayambako azaka nani o nzamba fungala mtu mo miso molimo ala kiseta mukolo ba bota kai aye bata makamini se pasaka mukolo wana paske makamini le kaka na jo ba naissance na biso femme sa jo yambaka yo aloba kama loba nini azaka nani mba mususu maloba o ya loba ezo impact mo na vina yo sans que yo moko yeba na maloba o ya loba ezo impact mo ki kanga vina yo tala nde ko ba yamba ki enan fa message ba tabi mini problem ti mentes bizu ka ba fa message pe ba yamba ka bato soki azamu tuma bia ko tanga to la mwana yo a baby si to la yibi a intonize fox parce que to mona ba kana na pakati ba deliverance nde ko yo alobi mais vie attentive na ngai isuka lokola koma lokola motumo boye mutu na ebe banabi ndenge pe mukina mulile isuka ngo sala yo ndi kuona alela faye ko sambela nzamba lola a deliver na force wone za ikati na ye soka kanisi moto fo mutakoma zoba na ye
ba intronizo puissance nini na soki na na oshite ba tia esprit nini kati na yo demoniaque agadara esprit ane ko pousser aganga yo esprit so ba tia kati ne pousser ko sala makam nini e pousser ko sala makam nini deko la leli a leli a leli vina ye tant bazo sore ba loba yango ke ba ko za la feneya sokala nga mwana nikila nga mwana sokala nga mwana ye ma bien so yo yeso ye na kangana ma boko sera nga nyoso sokala nga mwana wi kwa radie so za mutu mana mu gloire radie mais so za mutu mabe o yebite ni tant so pa mai na mutu mwana no baranini azo pesa ile hola bate mazo yebise makambo yebite po azo bani makambo nini na kati ya terrain ya mission na kati ya kuyamba batu na musala nzambe tokute na makamso yo ki ngotel obike ofongoli muno ko binzambe sunga soko yo ki mtu sobike nga na ba problème mais ya ye leki ndina shite po to sambela un jour na za na voyage missionnaire na ote ya san malam na ota ndeko mo ndeko na atalanga so na mais c'est un balou qui n'a tout dit, tel n'a. Mais c'est qu'à serre, autant à bon point, et les qui n'ont. Des jours passés, de quoi n'a aïe tout seul. N'a pas répété qu'il n'a pas dit qu'il y a une délivrance, délivrance, mais esprit va n'y bima, katinae. Et ça qui est terrible. Disons de quoi, n'a pas été homme comme sous. Tant et singa nande ko tala yo parce que l'esprit zaki katanga e bande ko baki fona sedu yo na ko isa yo de ko na banda ko le mena ko beta li sona ye vendredi prochain ton on continue makam o comment moi na ona zaki intronisé comment l'esprit zaki intronisé na vina ye combien mi mai na vina ye toza ba image mo sous pour ça ba secret professionnel to ko table nga na TVT donc ils ont une catacultité. Il y a des livres, surtout ceux qui sont en bien aimé, au total, le qui m'a. Comment vous chassez esprit impédicité, quand la moto, moutazo katabilamba, moutazo komani, azo tikalani, azo katabilamba, mon amour, azo katabilamba. Et bien, tonisa force. Frère, m'a m'su yope, au tomba victime, à cause de bilinga linga. Moi, je suis au passage dans les rapports. Azaki moto ba intonisa force na ba délivrance to mona ba kana ming o ka serpent azo bima serpent moto ba tsaye serpent so ikara yo o passe na action na ye serpent na a injecter venin vi na yo mo bimba o komika ka misuka apwe o linga so mona mo site ba injecter la vagabondance sexuelle mi ba misuba za ka kimete so monika petana mikolo ah kasi sere nanyo leg na bango yakite ah wando za na tiki ya yimte yake ya wando za na grace ya oza ina fiki yimte yake misio komika bwe ah pito za fwe shege pito za fwe shege na so monika ah tant que tu sais na ba français le quota or que za esprit mon bimba ils ont poussé au salama kambwana nzamba za na posa na yo pona ko sugi sana kata makambo nyoso bibelo bi demoniaka gadara pousani liboso a yesu akoyi yeso bengani milimu mabe ebisi zonga na ville square otaki na sitonde kona mitala kabi koma na koma buwe parce que l'esprit ne me sait que bu ndeko na leli bele me dans le seigneur yeso kiso na zakat azana pona ko kangola ngai nayo yeso kiso na zakat azana pona ko deliver ngai nayo yeso kiso na zakat azana pona ko memanga nayo na kati ya deliverance. Nang to sambe le pa nan zambe. Nang to sambe le pa nan zambe. Kanga misu si ko zali. To sambe le longo. Banda ko sambe le pa nan zambe. Ko pese merci. Zamba lo be lingana o mate ya oyo. Zamba lingana o toyo kamakambu oyo. Zamba yebi le pokwa nga toye ba. Banda ko pese ye merci. Kolo na pesi yo merci. Merci pona lo banon zanga soka. Merci pona nyo samalam to zo te pa na yo. Merci kolo lo be lingana yo. Merci kolo lo bele bandeko na ngai. Lokumu kembo ezonge pa na yo. Oh Yesu, merci kolo.
hotel singa seigneur de gloire makambo na yeba kite o revelinga makambo za ki kashi nzambe kolotiko zo lokomo sunga nga nzambe napuye na kwena bapeja mungunya te nzambe kotika nga ite nzambe kangulanga na force oyo l'esprit oyo ba introniza nga ye bimisanga na kata ba puissance oyo magnifique et lo konyo sobatia na njoto na nga pwe mimaka complication pwe lelisaka nga ye bien aleloya bien aimé sambela lobe tika yo lelo loba yesu kristo nazareta kango na yo banda kosenga délivrance a vie na yo loba nzambe kangola nga ye kangola nga papa senga délivrance senga délivrance senga délivrance senga délivrance senga délivrance senga délivrance oyo toza na posa ya délivrance bien aimé toza na posa ya délivrance bien aimé, tous en possède de l'évance bien aimé, tous en possède de l'évance bien aimé, tous en possède de l'évance bien aimé, Seigneur de l'évance à vie na yo, Seigneur de l'évance à vie na yo, aux en possède de l'évance, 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 alléluia, Zambabo moui, Kangolangai, Kangolangai, bien aimé, semble la peine en Zambé, semble la peine en Zambé, le ban Zamba Kangolayo, le ban Zamba Kangolayo, Banako Seigneur au Santo, Ayako visite yo, alléluia, Espion son Zamé Tizakat na yo. Etika yo, sambela bien aimé, sambela, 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 ozana posa de l'évance à vina yo, demoniaka gadara, abaneko ganga, boutou pe mouhi, abaneko tika te, abaneko mizo kisa paske ve spende ko tine, be spese vo tine ni, bengana mouli mounyo so banako tina moto nzambe na njoto na yo, espinyo se vana na njoto na yo, e yamba moto nzambe, espinyo se vana na njoto na yo, e yamba moto nzambe, espinyo se vana na njoto na yo, e yamba moto nzambe, sambela moto nzambe, e kitana kor na yo, e kitana am na yo, e kitana espi na yo, e bana ko tumba espinyoso e fandan espinyoso e complica la vie na yo espinyoso e amvuta ka yo sambela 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 pona naissance na yo le ba mko na bota maka so izangi na bato basala kanga ba ceremony sans ke na yeba so izangi na muto sokola nga muto liboso muto ya banga muto liboso na maternité a intonizer nga force moko le lo force wana zika na moto nzambe bien aimé sambela sambela siko zali bien aimé sambela siko zali le ba Yesu Kristo nazakata kango la yo sambela bien aimé beta maboko sambela esprit wana tika yo esprit wana tika yo déclarer yango la Bible dit ceci c'est pour la liberté que Christ nous a affranchi déclarer liberté wana na bomo na yo o kangolama sambela bien aimé sambela bien aimé banako sambela esprit wanetika yo eza mukolo botamaka alléluia sambela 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 na kombo na Yesu Kristo Nazareth sambela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth bien maintenant on sambela boye tension moi qui matingai toko sambela bato mingi ba se retrouver lelo ba se retrouver lelo stérile mamsu su voile o lataka o loaka ba intonisa ki force moko e kanga yo bana oko sambela lelo soki zana lelo ko moko balaita yo we lamba moko somba kama mina na magasin ba mvuta ngotong lata e bebi sama kamna yo lelo moto nzambe tombe loko nyoso ba intonisa yo sambela pa nzambe e loko nyoso ba intonisa yo ezika na moto nzambe ezika na moto nzambe ezika na moto nzambe sambela moto na nzambe sambela moto na nzambe e tombe loko nyoso mu yini satana se masinyo sa mabe se masinyo sa satana ezika na moto nzambe sambela moto na nzambe sambela moto na nzambe sambela moto na nzambe le feu dévora le feu Saint-Esprit, moto na zambe tumba, elo konyo soba intonizanga, o voile mo na lataka, ikanga mabota nanga, lelo, ezika moto na zambe, libere bana na yo, esprit soba intonizaka, pwe emema yo, nakata mabe, we la momo lataka ya mvutako, sambela, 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 na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Père, merci pour l'abonnement de l'Ukwana Bisson. Na zon di maite nzambe, ozo kango la pepe na yo. Po bibe ebi singa, le chevalier te kipe pou la jou de la bataille, men la délivrance a parti à l'Éternel. Ou accorde délivrance à pepe na yo, car les justes sont délivrés par la connaissance. Ti kabou yebi, oye fongo la biso, e kango la biso, na kombo na Yesu Kristo a Nazareth. Ou aza kolope mo pikis na biso, nzambe ya ma kokinyo so, ne te sambe pe to lobi. Amen. Tika nzamba lola pambolo bien aimé, tika nzamba lola pambolo yo, tokutani na mikuleko ya nzamba kanta yo. Ono sabone kite, sabone, bo sabone massivement, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement, et tika nzamba lola akanta bato nyoso, bo so partage ba message na biso, tika nzamba lola azungi silemine ebele, tokutani mbala ya sima, tika loboko nzambe ilongo tina kata vina yo,
N'hésitez pas à appeler, tu recevras ton sambela. S'il y a des questions, s'il y a des suggestions, s'il y a des remarques, benganga. Si vous avez une contribution, na yo et pas dans le cas où songo le parcan a conseil benganga tous en apprenant que yo kaba remark tous en apprenant que yo kaba encourage tout cause aba encourage mon abidon tous en apprenant que yo ka au nion so ya malam koye bisa biso pona musala oye ke liboso nzamba lola pambola bino tokutani mbala ya sima bye.